qui oui, maman, mon comme ça. Ça va changer le rabis. Eh, ah bon, il tord ma phrase pour ça la fierté. Eh, mon gars, c'est pas bon. Non, moi ça là. Qui tord. Ta maman a pas non cool, faut moi ça cool. Eh, ah quand tu as jeune, mi ça là. Moi tu ne vois que câble le quai. Eh, moi pour moi talent là, maman. Zombie là. Maman va geler ma déki. Maman, oui, faut ça la bon maman. Maman, t'as l'air Donc je comprends. Quand le chat n'est pas là, la souris danse. Dis, petit. Bonjour Kanisa, ah oui, comme une. Et comme il a la poubelle, ou bien, WC, oyo mutakoki kokota ndenga lingi, mutakoki kobima ndenga lingi. Siko sam. Hein? Kanga munoko, je parle. Je parle, kanga munoko. Nako bambomba ta moko eko bungi so makanisi. Tala nzele geto. Eh, dis petit, téléma. Yo téléma. Donc yo moni amani. Hein? Longola pousse. Moni a boîte de nuit toni. Tala moi noyo. Tala moi kapetio. Yo kanisi ngana koki kolinga yo. Hein? Nalobi kanga na ko beta yo mbuma. Na ko beto mbuma petit. Na zoloba. Yo telema. Yo betema. Siko olati eloko ekangi yo boye. Olati eloko ekangi yo boye. Pola kisanini. Hein? Ola kisanini. Ola kisakama kaka. Tala. Non. Et désormais, hein, à partir d'aujourd'hui, tala. Bobanda ko bima libanda, ko zonga na ndako 18h mutu nyoso na kati ya ndako. Namoni bobandi ko blaguer mingi. Et puis ko bima na bino et komi contrôlé à dater d'aujourd'hui. C'est quoi ça? Doti lavage. Yo. Tala ma bongote. Eza nandenga mabete. Hein, on t'a vu. Je sais que tu m'aimes. Mais bolinganga. Et moi aussi je t'aime. Non. Solinganga vous le beau bimicité. Hein? Comment les banques sikoyo? Non chérie, c'est pour ton intérêt. Écoute s'il te plaît. Je te prends comme ma petite sœur propre. Ah nazolo banayo non seulement était que mobali na yo. Je suis en train de te parler le kola yaya na yo. Donc mon l'excelo R. Tu ne vois pas qu'il y a un l'excelo tap. Non. Arrête. Oyoki. Ero linganga. Oyeba da ko zaka na position oyo. Ngapla zaka na position oyo. Alléluia ko yebisanga que non, nazoko kate. Qui t'a dit ça? Papa, moi je t'aime. Tina souka. Je n'en disconviens pas, chérie. Écoute, s'il te plaît, regarde-moi. Mais je te regarde. Tu m'aimes? Oui. Et puis tu sais, non? Tu m'aimes, sérieux? Mais je t'aime. Sérieusement, je t'aime et je t'aimerai toujours. Merci, chérie. Si tu m'aimes, ça les l'on est sûr. Non. Quand vous voyez ça, vous comprenez tes points. Au moins, il y a quelque part. Au papa, bino, ça là, ils ont m'habité pour la bino. Ça fait partie de l'éducation, ça ne peut éduquer bino. Alors ça bien bon là, moi ça m'a bête. On a fait des quoi, on a grave, on a la carte, je ne sais pas. Maman, 18h. Tout ça déjà ma grande fille quoi. Maman embouteillage, toujours m'a dit 7h à l'école. Et en plus, toi il y a ma visiteur. Parce que les gens sens, tous en bas, tu n'as vu sauver quand même quoi. Tous en bas relation ma copine, ma côté dans le pan, ok. Bah limite c'est comme partout, bah téléphone il y a moi la jouer. Ce qu'on y est bis. Attends s'il vous plaît. Bébé,
Soyez calme, hein. Non, Tiko ça a monté. Henri, ah, Nico. Mais chérie, pourquoi tu ne veux pas me comprendre? Mais est-ce que vous avez bien chérie, ne comprendre comment? Écoute, Yoka, s'il te plaît. Vous avez moi na bateau. Ah. Moi na âge na yo pe e bandi ko poussa na moi si atala ka âge na ye. Na ko vanda na fiançailles tina. Papa, je m'en fous. Si tu as un banquet, tu vas vendre yo. Non, mais ce que nous sommes boy. Comment vous êtes licencié? Vous êtes quoi non? Vous êtes licencié na tamboli wapité. Calme-toi, un jour et ya. Parce que la fois passée dans un bureau à maman so qui fane. Na keka ko beta porte le sous à la kaki. Mais ti sikoyo azo répondre. Dis-moi. Bonjour. Bonjour maman. Ndeni maman na pesi mbote na ngaboyo. Ah chérie, calme-toi. Obindi ngazalati. Bolenda maman. Usa pona maman te. Si c'est comme ça, moi j'ai pas. Non, assis-toi là. Où sont les j'arrive. Il y a un soigné quand tu non ma camoufle fait soigner. Hein? Apaise-toi. Hey yo. Maman. Je sais comment je vais arranger les choses. Hein? Bon, zala, monter ma moto. Maman. Je sais comment arranger les choses. Hein? Pardon. Maman, donc on ça comme médecin. Si nous colons continuer ma condition. Tu mets ça dans la vie au thé. Hein? Papa, comment? Maman, fais quelque chose, toi, mais chérie, avec la garantie. Chaque chose a son temps. Laisse-moi faire des choses. Hein? Bon, mon calme et côté là, moi, c'est un problème, tout ça, l'homme qui est papa na bino, non? Maman. Je sais comment parler avec lui. Non. Pardon. Tranquillisez-vous. Je vais chercher une solution pour vous, ok? Hein? Maman, c'est quoi le photo ça doit sortir? Argent de poche, c'est papa peut aller couper sa vie. Ok, ce n'est pas un problème. Hein? Là, on a un peu ça. Mais surtout, vous me la tête. Ok? Vous me la tête, papa, pour ma vie. Mamie de mamie. L'amour. Tololo mon féfé mon mipo ngali na mambo pesa ngana te ba conseil pesa ngana ekota kungati mutu kusana lo titika na ekoto te donc yo préféré na oka oyo ngali na Henri Fabiola on a pas cette information malamu somoni Henri mobali langa donc conseil pesa ngana ekota na kungate aussi lo te ngana comprendre te muta peki sur relation wana zate mais to tali sur réalité est-ce que mobali oyo zo kumisa mobali est-ce que bala yo kalate Aobala yo, azombo ngwat. Oh ya obali la. Ngana ona azoka ndam ngana pesa kayo ba. Oui que aso balwa la mourir aveugle. Mais est-ce que yo zo comprendre que mobali yana au Chine? Ya na pesa d'âge on va kolo ba vaut mieux oza na bilanga na yo moko oyo loni ke mutu musalo ne la yo. Moninga Henri azaka yanga. Oh on dit ko lona na Henri. Oui, mais Henri à venir les hommes na déjà sombre. Maman intellectuelle na so ya sombre. Na wa bisibi bi obanda à venir les hommes na sombre. Maman ikaza na raison malembo. Eh, au côté. Malembo moza na raison na ke. On na maman. Azoye pas exploiter yo. Ah mbali nanga. Azoye exploiter le biki raza maele. Ata yo la zuite lo ba ozwa. Papa pako ma o atiki le lobo bo mengo atiki oyo. A utamba moko te savant. A utamba moko te mbongo ndako bo. Ma fifo to kite. Ekanga mi de ngeto. Ko sa mo mbuma te hein? Ko sala mbuma te ponga ba client nga ba lingana ko mbuma te. Ya balula. Natika basali om to sala mo. Aboni boyeko. Mo potali nzungu wana sala ba nzungu mibale. Moto wana epela malembe eza bien. C'est CV à côté. Ah maman. Lelo tokolia nini awa? Lelo nazomona nzungu ezotoka. Bien maman. Lelo ba petit va ça bien. Ça va bien. Ah bon. Nazo umela tomate, le bon appel na moni au maman. J'en profite aussi pour na kosolo na yo parce que
j'ai un problème, ils ont dérangé un gars vraiment, ils ont ça vraiment pas si dans mon thème, on a évité. Je parlais avec Soleil, mais à l'inique pour compliquer, on a comprendre. Maman, on a si les nyonso, on a pas si d'autres, on a sali makambu nyonso ici. Mais moi si on a un andako, on a zo kokate. On a za pour yote. Maman leki on l'action de la bien. Parce que mon bali moko boy, on est concorder na vie obino. On te fils race sociale il y a mon bali on va soit disant mon bali na yo. On doit aussi bakoma ngona longikela oza boy na moi te bota manzela mbala bete moi ça bien babike no mobali ndem ko na ye oh na imona ntebie to loba zwa mobali oyo vile zo mona déjà boy que ça va totali bon ka venir eza mobali ne avenir e mona les ata balobi munoko mikolo lumba solo bisa maloba bien mama ne mbombo aloba no makamba bien to bande ko mutwa ba camarade sikale solo moko moni yo vina yo soki ba china yo parce que zaka yo moni ngok ta vi mabaka nde na vandi a Henri ambala ngati na linga ka ndenga za na position wana oui ona bike akwa ndenga te parce que moni mbango langa elobela Henri elote elo ngana rien de bolingo mona affection wana yo so pesa affection mais ngana ngana puté ngana mama lembo ndinga oloba mama otikala mbombo na yo okotikala mama ngai oriento jamais na mabe na trasa jamais na ngai na Henri ato boki ata mama ta adoko yokate ata mama ne ke oloba yokate na za bo yokate bo traîner na bino pamba ma yoka ah mais oui aye quand na temi bonde na zabo na moi c'est Henri ata yo na nyango ino monote ya solo oui bino ba so to ba sandinga yango ni nyonanga ça fa nga peso totali bien na ele na ngai bon ba de wana poani na yele pe na makambo yo na bikodi biso bikodi ala taka poloso ya ya la sanga na mabiloko mama yaki na ona mwana tala bopo no bandeka mama la biloko ya to bana mama mbali nga mama okaka na yebite pourquoi zoboya je ne sais pas bongo Soleil pour que na ndaka mobali nozo zelani osa makambo muto yebite mambo ele na yebiki apesa biloko nini oso siko yo ananda ku ozokufela nini ngamona yebi na yebi pourquoi la lingo ke kuna tepe sampa yebi non hier azo pesa raison que bato basé belé ce qui fait nini mais ngala zo mona ngoza raison te hein aya na ndaku na sisi déjà makambo nyonso je trouve pas bon na sikoyo dis-moi un peu Robi poso zo ndaku na biso mbale to ke biso mbale na ndaku na biso na bandi bana ngasika na ndaku na ndaku munene eza kuna na tika ndaku wala munene apena kino zo ndaku nsusu libanda Soleil ndako mobali na coup de place avanda afuté la rotole pang mama lo pangu na eme ngana ende to ebi makambo to sa mama ngana zola la susu bien te ba petite wana na banzengele kete bazo leka liboso ya portail soki na bimi boy na moni mutema pe zo kokate ngama kamba bino pa zo kokate na za moto ngala okota makambo bino te ona mwasi na boy me kokate ona nga chaque jour te non na za moto ya moko ko bima na tongo boy otali mwambuma otali oningisi kaka moto balobi te Soleil azali papa siko Soleil yakanda mama bokendo kobongisa bino mama yakanda suna likamba konoba te entre bino mibale po na bino mbali mwa mukaza te bobongisa bébé yakanda kuna zokokate mama tololo mon fifi momi poka mwatile boyete boyebaka aza papa na bino kaka ta muso nyonso azosala bongo eza mpona bolamu na bino eleka peti tension ye aza papa bino oza bana bokoko kobendanaka ntango nyonso to te pas jusque là tantine bana ba grande fille faut comprendre tina moma quand elle so r 18h to bimate en plus totanga musika si tu dois ba transport toyaka téléphone na botola biso siko to ça ni tini tantine ba mbouteillage na nzela azo konta moteye alobi 18h suka yango wana tomeka ko expliquer alingi koyoka biso te vedi oyo ya lobi eza kaka yango aolongola yango te est-ce que ça perd un sens vedi toza ata na contact ya motu moko te na famille seke bozali kolekisa mpena ndelo eza mpona bongo te eza mpona bongo te balwa na ye nde atie esengi kaka mpo ezala bongo mageto nayoki badoléance na bino nyonso te naoloba na ofutalaka ngai kopesa ngai elongi te mama utavi olingi nini ntango omonaka nga mama na o ti lelo naza na esengo nazovivre mama parceke nayebaki shwa na ngai esika nakende kopona yango mokili bazongisa yango mibale misato te soki ngai nazoloba na yo nayebi pourkui ngai nazoloba na yo
Una mbala kokina yo te mama. Mobala nazo mbala niveau na yo te. Tala kitoko yo zanangu. Nga mama na una pesa ka onyoso. Elo ni yo zanga na katanda kwa. Mama. Nakasi obengi nga po mama mususu be mambari. Mamari asala oni. Mama. Nalinga pena ye ba po mu papa ndo beta masolo mu papa banda bambo na mbongo boite. Mama. Est-ce que pour ni que komika na tour ari ko mochenga mal à l'aise mama naka mwana moko mwasi. Mais yuana boye baka asaka papa. Mais ngai na olingana sala tout na kutana naye. Po boye boko vanda ndenge ate na katanda ko yaza papa minoza bana lero nyoso ba problème na yebike bokomi ba grande fille. Mais faut que nous payons moko temps libre mais temps libre pas la minezate ceux qui l'okutana bino ceux qui payent ma benaï ngana tata moi c'est na bino na ngana yebisa ça l'effort pour te kokate alinga te baba copine soit alingi te si quoi te monter esclave te tout ça makilana tout ça bana na ye et un petit na yo kinyoso kasi ngana olingana kutana na ye pour makambo ekende malamu boye evandeli mabe eza bien te mais bino pe boye baka kiaza papa boye baka pe ndenge ya kolobela ye po soki apesa bino ba mesure wana nyoso to eza pona bien na bino nolingi te to perdre bino tabo ko ba grande fille nolingi te to lata super ngana lata super ngana sokine biso ka to tanti to sola na e penza osola na e bolala na maya pio ekoboma bino te ngana satosika malamu lubaka bongo yake yo moko tanu ba film te mama otana ba histoire ezoleka te ndenge mibali o baza ya mbongo ne place azo mbongo na ebité place abongela na ebité anga alingi et puis pour na ebisa omoni lelo yo kanga bien na bundaka na bimaka na kina ba voyage misika pour na yo moko nazo mata ba avion mama na ngai uzana nyoso na fungulela o compte ya yo moko privé nini olingi na bandozi la ko koma na point wana obe fungola compte pour nga non ozomata ba avion pour nga mama ce que bonheur nango lingi yango te pour ani mama bonheur na yo na mubola na mutu apasi ya bongo mutu azata na niveau moko na yo te atele mayaka tela modele ya mutu ndenge atelemaka tela ndenge alataka mama olofingisa ngai bamoni mwana ya jeni mbombo ata kutu papa na yo ntango nga nalingaka ye famille nange esepelaka mais ye na ye na famille nanga batali malgré azalaka chômeur mais en plus ki chômeur na ye elobaki te atanga te suka nango tali longa la tikana mais qu'est-ce que nga pas aza il est traité maman aza intellectuel lobi tobi onzamba wa bombe la bisoté lelo zo boye mais lobo linga ye na lobi no boy est-ce que ko aider te surtout continue kaka na mona mbali nyoso nga na pesa yo nazu yango na botoli oza su na droit ya loku te manga linga mbali na ngai et je dis franchement ou bien ba mengo na ngai s'il te plaît mutu na mutu ana façon de vie nae vous comprenez mais ba tokola ana bango ba msu ba koma ba pasteur ba msu ba koma ba mécanicien da mutu na mutu koma na métier nae vous comprenez biso pe to ça domaine na biso vous comprenez so na branché na copie oyo do za copie ba 26 te da copie ne makila ba to ba kufaka da ba be salamaka faut za rendre bouche be la c'est ni biloba lobate au monde na biso likambo moko zela na biso likambo ko yebi anini au monde nzambe tanga sala mokili ya atindaka mwana na mabele on pas na terre akita po aya ko bikisa babeli aya ko sala babika mwisi satana pe moni ke nzamba tindi mwana na se aya sala babika mwisi satana pa bité ngape funa tinda mwana na ngai mwana satana na tinda na mokili ndoki tango aye na se akomi ote ngape funa bala ndoki ke bala nani moyibi bali moyibi boti nini lokuta vous comprenez donc elle au moins faut à la bouche il faut à l'esprit on prend nga diabo nga mikolo zani on pas o elle panga ba mère na biso vous comprenez elle panga ba mère na biso mais na tia diabo tote kango kasi neti na avenue bato belé ba otaka kapeka na nenga parcelle sikoyo par rapport à ma ndenge kindele o eza parcelle na biso
tokengela yango bela bato mpe basoki bafili koto don jour na olala na lota moko mabe na avenue bato wana bato mabe konférence na bango te so ovandi ovandi na nsima na ngai donc okotya ba n'importe quoi te obetaka masolo mpongo lupango diabo ezaki tooteka yango ya lupanga bamare na biso ya mwana suka na mabele oyo nakata lupango oyo donc ngai nde na okabolela baoncle na ngai na bamaleki na ngai mbongo balinga te oyo kopana oyo omeka o boye amona lo eza bongo siko par rapport lo wana esprit mabe fort o bosi allo allô boss. Ouais boss, toi n'as bien boss, qui m'est allé boss. Tout est disponible, boss, tout ça est disponible, on a ma copine à biso, toi dispo, rien n'est boss cher. Marché côté. Ouais. Nana le man nga ayo coopérative, tout ça est libre. Ouais, allô boss. Copine ngwa ndeni boss. Lelo. Pesa biso marché to salango madon à l'aise boss ça na confiance na nga yo yebi nga na soda makasi oza lourd vous comprendre autrement appeler à bara muta bien te yo yebi c'est bon pesa itinéraire nyoso soda zalia yo kana boss na yoka ouais boss ouais tout boss na lourd na yoki que biso za biso ka après toucher yo boss. Ça va. Ça va. Qu'est-ce que tu as là? Tu es dans le chantier. Ouais, Maramou, tu es à carré. Maramou, tu es à carré. Viens à peu près à ma chose déjà. Ouais. Papa, boss, c'est là. Même moral, boss. Mais, le courage, c'est comme ça, dans souka. Papa, quand on a zo bana lingi na mona nangate, mato on a zo yokate. Ce qui n'a pas eu bien. Ya bando tano na kecho yo latina makolo na mati na couper wana yo chelinga na zoto et puis ozui courage okota na otina kati na kuna ngai papa yo kakate omoni mwana na ngai na yo bozara mon côté ezo simba ta mukiete mwana nga ko ke na famille ba bolate mwana nga ko ke na famille ya mutu ko yo mutu apasite ozo tamura na solo ya liwo ya bobola kati na yo oya ozupe courage na ye pour mwana na nga nino yo zo kangama na ye ozo ya pe na courage ozo pa mwana na ngai papa mwana na nga nino yo zo kangama na ye niveau na ye na yo ya musika na ebite sulu la na éponge ce pour la na tapis ce pour la na toko pour zo mwana ngo tshela nga ye wapi monsieur yoka monde la poussa ile pembena na kanyima beaucoup tamso lisu na yo ezo mona memona te longo la nga na manetso na pona mona ou bien po yo po mona ngai to tela mbongo ndeka zali o tela mwana o ya boti alelo ko kangama ozola ndani ba bien na ye bomengo na ye na salela kango yo te to na famille na yo te passe na bino esila na famille na bino kon vrete oya ko profiter na sima ya mwana na ngai mbala na yo ya liboso ya konyata makolo kati ya ndako yo pe mbala na yo ya suka ya kotia makolo na yo awa oh papa yo somona ndeke na likolo na mbisi na se ya mai babalana bakobotani papa on t'a vu. Telema non moulaïna, telema. N'importe quoi. Ba fatine la tchara nda quoi. O tchara ngowa. Mais t'as eu bateau, me connais sur ma cam. Facture il y a l'électricité, facture il y a mal. Bon, bah facture, gars ils vont bien compter à nous facture il y a l'électricité, ah ton facture il y a mal. Calme-toi. Oh non. On peut la courant quand la main, on faut gagner. On a même pas passé une candelle bandate. On se regarde dans le cabane. On passe une candelle, on faut gagner volume d'énergie. Mais on te croit pas qu'on entend dans ça quand on a été. D'accord, calme-toi. Non. Ce que l'énergie sera bien sera pour la courant la maille. Oh, c'est trop. Ok, ça va, ça va. Oh. On a bien un avec le colo. Oh. Bon, bon, so fâché kaka. Ah. Nga bimi na onti. Obimde nto kana to kisa ba shanga na yiti.
maman. Non les canons pas Fabiola. Benginga ka brisque boedo amangama au photo ça ne mbangu do sona uti kuna comme ça na bengi to Fabiola. Mais ça na boutique kasi. Oh là là. Hein? Bon kamte la ndanga na maison kasi. Ah d'accord. Mais maman ko bossa maman sécurité hein? Yo la ndanga soko yeto keito sana. Pesa embote hein? Esa Fabiola na tinele embote. Tololo mufifi Mumi poka poka mwatile Mukaba naine bête bino botambola besa bozoche okomi la fena ni wana madela saba boki bana na kanda pa kunsa yo ya tota bona chantier wana wana kanda papa wemba kuba sende sino makel tu la bon oh, you me talking about you ma lo yemo na nga ya symbiote you depuis quand on simana tu symbiote on peut mettre en bata Tololo mufifi Mumi poka poka mwatile Mukaba naine Mukulila mukupaka swa. Bonjour maman. Bonjour mes gens. Ah bonjour maman. Vous êtes placés. Oui. Bien yaya. C'est la biso. Ndoni bino. Soka nga malamu yo kaka olingi koya te sozokanisa nini elo nabengelaki yo mpo yo oza mwasi na biso tosi tobali yo topesi makambo nyonso to esengeli kaka oya me yo olingi oya na ndako te otiki ndako polele yo mwa mobali batikelaka ye ta biso tona esengo oya epa na biso ozela nini ya meje ngako oboya oya na ndako nanga libala te nasolola ye na sam makambo moni kobanda libala mbala moko na ebandelo ye na ndako bana mikolo éducation bana na bakoli nango nayebi te nga siko kobanda koréédike bango antuka na okoka na nga te ya meje ah mama wana makambo minene bo mama me na ntango yo olingi sam mobali na yo olingi soso ndima mpe na nye na ye bana wana baya bana sam oboka bango wapi basa bana na yo te ya meje o comprendre nga te yaya ozomona jara biloko wana oyo esalami naza moto naza zoba te mpo nalingi otavi te mama na bango abengani nga lokola mbwa na niveau na nga quand même je suis un intellectuel nakondima te bajara bahumiliation ya bongo mpo nazangi mbongo mais ça logique papa ari yo tangi mingi oui biso toyebi ko tangi mingi mais mode de vie oyo zanango ezo concorder te na mode de vie ya Octavie hein so maman ya Octavie azo silika ana raison ya ko silika siko neti boy Octavie azo luko azo mono te nini te
tout ça ngakuna oleka par hasard nde na ye kokuto awa parce que yo mekana koyebisa ngai ozoyamba bapele Octavie te pourquoi ozoseka yo lobaki Octavie aza mwasi ya vie na yo siko ozoyamba bapele na ye te na raison nini. Octavie, oui, elle peut être ma femme, moi c'est vie nanga, mais sa maman, la façon où sa maman azo me mélange, ça décourage. Tu vois, et aussi ça n'a pas ça on est aux années Octavie. Voilà pourquoi na ça qui n'a s'est retiré, na fa na quoi na rapona lembi benchir. Combien de fois même yo au fin mais non fingo tendenge ni to fingo tendenge ni. Dans nos classes, dans la classe Octavie, dans la famille Octavie, il y a obligatoire, obligé, au fingo, aux années, aux années, bikobi, bano kangama la costo, kayango, bako fingo, mais tant yo lingi Octavie, oko supporter, pour lingonio se zana bakomba nango, et dans les locaux, il y a des boulots locaux à l'ibala. C'est vrai, mais non lingi, yo la na ma finga na biso. On éviter moi sinon on peut na biso au fingo, tout on négligé, c'est que linga qui est bien. C'est que Fabiola, permets-moi ya koyebisa yo ke Octavie a sa différente la vie. Et sa façon d'être, n'a marate gaza na famille la. Les mecs qui s'amusent en ban. Na kobo ya bangote, mais bana bazada ya kokola. Iko simba te, on a que tout le temps dans la rama kelele boy monte ke bando créer ba problème parce que ngaza posa ya kimia. Bango baza kimia ngape na kimia. Mama, bana na baza bana. Otia sama otia bango wapi. C'est que Sam azwanda ku mususu. Bana na batika la pepa mususu. Mais je n'ai souci na ngai. Souci na vraiment ngwana soki bazaki ba mibali ça va, ba mibali bazama bien. Mais ba mbasi bazama compliqué makasi. Wana ezali lokola opesa pesa mpasi, opesa libota pasi, ndako munene boy. On dirait ça mazangi pesa ya bonga ndina za bwana na esengo. Esi na bali na zepa biso esepelisa te. Boyete mama, to sito bala yo. Esengeli oya pa ina biso. Soki boy, ngana kutana mama na yo. Iko sala mate samatika ndako po ya munene boye akeno kufutela bana wana batika le pai yo pe pai waneza kokabola famille bongo te mama yo foke na ndako no ya libala ovande sika moko na bana wana basa bana na yo posa mane sika utia bana wana te ngai pe na kondi mateke sam azulonda kwa part e bana wana part iko simba te ne bandeli kaka boy bovanda yo ko sipote bana sam te. Mais je vais bana kola bakoli même soki bana il faut baza mibali to bana mike bana mikolo bongo ya basi te ngana ko boya bana wana te baza pe bana nanga mais no tala il faut tous ana kimia nanu yo kotite nanu yebi caractère bana ngote kako bani ko boya bango na musika basi baza na makambo ebele makasi éducation ya yo soko yo na éducation na éduquer bango na ajwana pona ni te mama soki yo za na éducation outé pa baboti na yo ya malamu bana wana pe yo ko pesa bango pe éducation aza différent na biso nasala nini aza mwana ya bato bolingi te na se retirer siko yo oye po finga ngai to oye po non so pona ko finga donc so na fingi yo seke na bandeli ga auto sala ka to finga ko c'est normal posa classe Octavie te mais nga question oyo nga na koti apona lobano ezaki yo loba ko Octavie aza mwasa vino tangu mama kuna mama leki azo benga no azo saboy yo lobika Octavie na yo mais est-ce que Octavie na pourquoi comment boya ko yamba ba appel na ye pourquoi boy ko kutana Octavie omoni ke bino mibali bo alokuta moi si ya bongo pe auti na famille ya bongo alingi okana bikobi na okabo alingi okande ozabo ozano ata nono na wesh te s'il te plaît kofinga ngai te c'est chez moi ezana na kikuku ezana saka nini c'est chez moi to ana choix te lokola yo lingi ko zwa moi so aza classe na ote to fingo Peut-être que mais on a tisi go badiango abonne ko defisa ngai ekola fufu tozana banyongo ebele do tisi go na bité to musoni na tosana muso problème wana nini quand tu causes, tu peux pas t'oublier ton ventre. Omoni siko. Omoni so to lobi to loba. Ko na niveau de fafufu. Yo saka na. Bon niveau ni no koma lokwa no na we. Papa no wani. Eza parti pona. Na ndeko na biso pe simba te. Nyangwa libumu ezanga l'hôpital. Ofu dans bana. Soko kutinga na mupaya, babu soba na yo wana. Yebaka place au sala. Ole qui n'a pas besoin de maman yo ose la foufou sinon t'as beaucoup compliqué ce qu'on aurait besoin de faire de quoi te dis moi ce qu'on change mon bongo so moni muto kai so kwa kopesa mbongo apesi yo combien ye bene la te la mon chapeau ta chapeau minena na bazana ba mbongo do tina leli bwa soli le pete
alati ka chapeau neti liye bobo ane na la Mama tololo mon fifi. Mais non maman. Maman yango sali ya soni maman. Oko matina niveau ko benga na Ari awa. Et puis au moins ozo tata kilo likambo wana te. Est-ce que ngaza mwana muke? Maman, nous avons la muke. O pa vone pe ko sala kilo bata courant mtu ba apo yango tima kele bele boy. Nzo ndo benga ni mobali o yangai. So na kiyo. Yo manga la sumu amke akata ndako. Oza droit benga mbali na ngate pourquoi mona lingiye ngamo mona yakine awa quelque chose la mbongo tika mbali na ngai yaoni na kati susu nani nakufa lelo pa mbali na nga ukomiti ya niveau ko benga ne ko finga ko ridiculiser tina point wana arrête Ota depuis quand oyepe otomboli mongongo na oliboso na maman j'ai pas le choix ah bon aba mbali na ngai ko sa ngai olingi ni nalo teka ndo kubela kele bila saneni kanga munoko maman baba iska pone ko mbali na lembi na comportement na lembi yango ojisto lingi nini oyina ki wana la président be ministre ba la ba elonani petit na lobaki boye te na lobaki bongo te mais makamni ngosali ngosali bokate bango. Ah, vraiment, dans ce que c'est, il y a un peu de hein? Oh, nalobaki bongo te. Bosa ndengeni. Nalobaki ojuye mwa mbuma. Soka zongi koto, zongi si mbuma. Ah, mais pas petit, bino, hein? Bino nazo comprendre de terre? Bon, ça va, nazo rappeler. Ok. Ah, yaya. Mais oye, au petit porte était au côté, madame ko vali. Ah, on a pour la côte, pour la bête à porte, les essais à Ah, c'est vrai, yogi madame nazo le bar, on a téléphone. Makamni ngana yoki ngana ye nanga na kuti yo na téléphone ngana côté na kasiko. Ah, ok. Eza makamba musala, bazo énervé ngai vraiment bazo énervé ngai. Quelles sont les bonnes nouvelles? Ngana yika ko lukayo. Ngai salinga pasi mingi yango na lukaki tu na mona na yo ilonga na yele sa ozovana na bana trop dire ilongo na yeko lukayo ngwana bana na basi bakoli baza déjà na université ko sere bango mabeza te ba bana mwana soka azokola papa zo dikeye na ndenge ya bien e okene pe malamu to boite maike ndanyoka mtu ya ko dikeye nzela za na kite mais biso toza bato ya solo ozolakisa bana nzela ya solo me eleka makasi te soki ozoleka mpenza seke tokoperde bana ozobebisa bango na pension junior awa yenga ye olingi ye te nonkene wa Michel bazai ba olingi ye te nasa na nini mama bobola wana ne nalio bobola wana boya seko tele ba komesa bobola ngai irresponsable maman antimi que responsabilité nanga mais la lingi mobile nanga moi j'ai mon mari. Ok? Au comité niveau le balai soki bambisi na ba soki na bali na ebité mama. Nzamba za kababa za makambu nyonso. Yo soko lingi tenga la lingi. Lelo a papa za ki boyete pa ko ba auto komi lelo. Mobile nanga za intellectuel. Pona peso information ya suka. Oyo ki malobozo lo bana mbisi. Na ndeke. Bako bana na te. Mais yepe sangana yo kanga na ebisa yo. Omoni nzamba capable de osala nyonso parce que bilo nyonso za mukliem ta sala ngo. Pona yebisa yo lo kolo lingi mobile nanga te. Na ozo zemi. Na ko bota mwana. Aza koko na yo. Octavie! Alobi! Ok. Tokotala ngana yo. Nani abota muninga? Soki yondo botanga. Bon, pourquoi pas bayebisa kinga imoko bakeko lele pana. Yo kwesi mibeko baya oyebisa so yo baya oyebisa na mutu aleke yo. Mais yaya ça fait partie il y a éducation. Toboité. Mais les kato comment pekisa bana babimate ba baninga na bango baya kotala bango te. OK, neti. Makambo komi trop cha bana lesi. La fois dernière awa tozotala na bango TV nga na vanda ki wana na kiti wana. Tozotala TV. Et comme ina ngonga moko boye. Mwasi moko azokende. Mobali moko abimeli ye na nzela mbuma. Yami bali alandiye lisusu mbuma Natali bana na bisi bango ale petit ibokendo lala. Wana éducation ya makambo. Siko ozomona
Et les candidats. Yango na katelaki bango même si bango non à partir il y a 18h il faut que vous allez na chambre na bino. Ba komi déjà mikolo so ko boyi ke bango ba bimaka bana la mais permettre bango ata ba ninga na bango ba ya kotala ka bana ko ba prisonnier. Ata prisonnier ba tala ka ete na. Tikanga na éduquer bango. Soki na éduquer bango te ba ko suka na nzela kitambo. Ba ko suka na nzela kitambo. Ko bukisa bana nzela soki ko ko serrer leki. Nazo yipsa yo. Nga nazalaki na collègue moko boye. Asuka na akoma ko tutela ba camarade na yeba kondo. Pourquoi? Osenga ta sinte ya kwa. Ezanda kulanga ile nyoso nyingo kota na kodi. Funa sa kasi. Nazo ya kali kwa makele na bino l'air nyoso na uvanda ka kimya te. Eloko nga nazo boya ya ngwana. Lembisa éducation na yo. Ba édikaka pe bana boyete lokola soda. Soda na kati ndako ata bana bana posa basola yo. Bazozwa tante. Telemi lokola drapeau. Sali au drapeau. Tena epete ki ya misère na ngana ne. Mais tozo solo là. Moi nga na tozo solo là ya. Na ola kai pura zunga na cuisine. Ya na maman, nalingi te basuka lokola bana nyonso. Ba jeune fille oyo, il faut que serrer bango yaya. Mama tololo mon fifi, momi poka poka mwatile, mon kabana ine, mokolila mokupaka swa. Tata mwatile mukabana ine mufula mukaswa mumatololo mwatile mukabana ine. Bon appétit maman. Merci. Bon appétit maman. Merci. Vous allez bien? Un peu bien maman. Vous faites qui va un peu bien. Vous faites qui va. Maman. Nous avons même la Maman Bani. Ah, en plus, bino sport ne soit tindi bino place, sous na tindi bino place, boké n'aura jamais pour boire sans réponse. Na tindi qui bino pas ML na dinga boire. Hein? Na ngumbu wala esu boké pas ML no kona bino aya na masolo solo na boké réponse jusqu'à présent. Pourquoi? Oui, maman me dégage la bisolo. Makamuni. Nanga ne sengwe omoni biso to ye to vandi ko to te. Maman me dégage la bisolo maman, on dit ma biso te. Lo biso ya pe inde ilinga na dasa. Comme quand la couleur est à la rana, sur les couloirs, pourquoi tu as vu la biche? Maman, tu as kaboé. 2 personnes, maman, va kangi biso. Bala tu vas masquer. Mi bale bangambé. Si ka ba mele bani te on tali pene ni bal baba te maman. Mais on coûte ça avant moi. Et puis les pex rabino, na biso ko zabino moko, na nzela na bolle ka ngote nzela ya dangereux. Omoni tangu na bimaka ndekanga mwasi na bimaka mpona ntina nauti kozwa bakoli moko yango mona eloko vma nalingaki oyeba epai ya mama soki fanya yenga sopoki olobaka pe nalokisi bon nabengeli yoni so nayaki obengaki nga mpo bayebisaki oke nake mosala te lelo yango obenganga ntango nakende na mosala yo obenga mais je t'ai informé que lelo travail te yango mona nalingaki nayebiso mpona bakoli wana bakoli nange oui komi nasepeli ok so agence wana ezaka lelo lobi libea lelo lobi okezwaka ya bacamarade no omemi nazwaki biloko nyonso nasepeli loko ozongi nzambe alola azwa lokumu nzambe akendaki na yo azongi mpe na yo mpe namoni neti obendi nzoto moke voyage voyage epuis na baconfinement biloko ozotekama vraiment te ndengezwazwa biloko confinement nde makambo ozwaki vaccin yango nazwi nazwa te na otambola vraiment na osomba biloko naobanga bavaccin bon de toutes les façons tozonga kaka mpo biso na mosala ekomi il faut kozwa mama il faut kozwa yango je pense eza blague te soki 4e vague soki 5 tokoma na 2e c'est déjà 4e eza matata surtout bino bato omoninga mama o nakataki bavoyage yango napema nano na nde nabelaki navandaki donc nalobaki cette fois-ci on voyage na te nazala nano wana natikaki nano Marie-Hélène Mayalo akende nano boni ye aza bien la femme du patron aza bien natikaki ye na akende nano ngana fana nano nazela so Solange oyelanga bambongo nanga wana ona sala ngoboni kasi abiso za mwa malamu obengi mbango loba na liso na yoka mwana yo mwasi asali suni on t'a vu
asali ota nayebi te nini ezovanda na motu na ye ma sœur oyebi ke nga nabotaka mwana moko papa emonanga na yo oyebi batiki nga na ye moke nabundi ndeko nanga mo style oyo nazobunda mpo vie mwana nga lobi ezala malamu mwana nzela ye azopona naboyi lobi batata lekine batata mwasi na ye baya kotelemela nga mbo moto tikelaki mwana tala ndenge akomi obebisi mwana na eduke mwana bien te mokobendanga molai te mama loba nanga likambo Octavie assez boni Octavie ayelinga mobali mabe mama ngai na yo totangaki tobalaki lelo yo wana otala ndenge ozali mpo oponaki nzela ya malamu ngai ata lelo semeki na mina akenda atikanga makambo ya nzambe mpe atikaki yo bien mona mobali wana otali na motu tili na se makolo pauvreté elati nzoto kibobola méchant oyo toyebi ndenge ya kokabola yango te na mokili mama yoka eloko esalemaki tibitima batomboli biso banyi bakima na biso boye tomokaka bakitisi biso mbangu babandi kokima yozobetanga mama bambata mpe yozoka mbata pa mais tout le monde a mon problème dans ma tête. Confusé côté na bango na bango. Yo beti maman, les gars ba quoi qui biso sinon. Vous allez na ko ba mo badé. On ba moto ba sac, moto na téléphone. Après si bikwa ba nga tombo la bino, ba yo ki ba mbate zo beta. Biso pe tozo ka ba mbate les zo les. Car ba mbate ya makasi ko sakanté maman. Ba mbate pena dans les vides. Bango na confusé côté entre bango na bango. Comme maman bio mo ko uta. Tozo ka ba mbate zo le mais tout le monde a ngodi. Eh, bambata ngokuta wapi sebilo bokinde banzena bilo mususu bambata nzembe to ko yo linga ko yo bisa yo likambo to mona nzela réalité to moni siko yo linga ko nzima tango moni biso atoye awa ya kotambola mabe ba violer biso basali biso mabe ndo linga ko nzima na souhaita monte ke ba violer bino mais likambo eka musangande bambata bozolo bana baboto binoni sac à téléphone non mon vélo côté moi tant que ça bleu on a biso nyonso akuta ba mbatane yo dans le vide mais ba kwa ki ba bleu ko bazo cette bleu on a biso tande OK bo tu sois nyo comme nini et comme il kamora mystique ton ndoloba ah ils ont mon amour pour rien oza maman tellement oza maman pe il comme banda ka malema mais sika ba uté to yebite on est dans la solution donc à l'école ça la page au niveau quoi qu'il ait besoin d'un côté mi balita mi bingambe maman on ka pas mara ko ndi to les calendriers et le côté to ça comme na ba tout to finga mutu to ka ben polite la façon éduquer biso si que ko uté la wa maman fidi biso ne soto zo bien batamba bon na sepela ta on a solo kana yo on linga ko yo ka mingenga bobolo bakai po côté ozokende wana loka toza déjà na ba faire yo na ba faire nga na musala na ba faire tosala olukaka bana batamo loba na ye na ya biso ezo concorder ata lesika moko te mwana mama na ngai mobali mbindu soka lobi alatelo soko tandenge ya lati akoko tambola ta depa ko tatana kati ya ndako boni et puis soko monde Octavie azolu maman je l'aime maman yekaka mobali nanga maman la kokukofu tout ce ko mobali ngo mwana na yo azolo ba je l'aime wana ndeko nanga na ebité bon na ebité tangale na zaki na ba âge wana ba gwa bongo saki ba gundanga te Octavie zo pesanga passe pour na nini Octavie mobali asalaki eloko te esika alalaki eyebani te azala ekaka nsima na ye soki ye moto azozoka ata mwanda molipa oyo apasi na ngai na mataka baavion neteki osala crate nakufa natika mwana na ngai ye adembela nsima yoka soki Octavie soki azalaki na bamoyen te moto modele wana akopusana pembeni na ye jamais mama nazotangisa ye kasi ya talo komi na niveau ya komi mama nasala droit ya Octavie kende kaka bo tete ilunga juge na grande instance ya matete tela lelo ndenge asimbi mboka tela ndenge asimbi tribunal mpona ni akokoma lokola tete ilunga te mbombo yokana président de la république oyo ya biso lelo Félix Tshisekedi esika utana Denise yo ozalaka
oyebi nde bango bazalaka yo ndo ozalaki marraine na bango likambo te nayaki marraine na bango te bongo mobali no tata ya Otavi azalaki kaka ndenge okutaka ye na mbongo yo mpe topekisaki yo te mbombo ozobosana azalaki moto ya mayele bongo mobali wana aza zoba kaka po aza sali te ndenge yo ozoloba mpo nga namoni ye te nga namoni ye te nayebi sali te nete nayebi te nakobenga na mwana ngo Otavi ayelanga na mobali yango me mbombo basekaka mwa mobali te lelo soki Denis Niagero aboyaki président Tshisekedi Félix alingaka regretter po alinga bando calculer na bandenga zo calculer maman vie ya moto liboso ya moto yebi te yo zomona wana ebandeli naboyi te nazo comprendre yo ma petite nazo comprendre yo koloba que mobali wana olingeli mwana na mobali ya malonga ya kamba ba mususu abotami akuti malonga ba mususu abotami abandi na se ti azokendo mata likolo ba misusu bauta bakutani na nzela basololi o mwana classe o mwana classe ti ba développer ba komi batu minene Marlène Mayalu auta muke na yolo mwana muke mobali na ye papa molo aye kozwaye na âge ya muke babalani bayebaki atate ke bakozala lelo ndenge bazala mais lelo kende kotala ye nalobi ya mbombo yo bengaki na mwana mobali yango nazongeli na Marie Hélène na papa molo bazaki bato ya mitu abande kobunda ona modelo nazomona ata mkomona mona ata chasser à supermarché ye koti na côté mwana nga ya koti na mwana soki nga na tindi na oya nga mbongo te benga nano mwana mobali yango aya nano ofana nano solo na ye pota musomo na kaka yo leki bango bavandi yo leki obaluki bo bango bavandi boy mais benga nano ye otuna ye nan osolo o mekana ko soane ndenge mama so yakana mwana iskala ndo ko ba mayele na ye okoyeba comment est-ce qu'il réfléchit okoyeba qu'est-ce qu'il fait dans la vie okoyeba bon na habité est-ce que so benga na ko bengite pona lingite Matololo mon fifi. Vraiment na lingi pe, il régner vraiment na ndako yo. C'est pour cela na yena madame. Je pense que vous serez étonné. Il y a comme on a une jolie fille, une jolie femme. Oyo a bouleversé nga ba donné. Elle s'appelle Soleil. Hein? Na benga ka mingi moya tongo. Hein? Moi nous azo pesa elengi. Donc ce qui bomoni papa na bino akomi ngebu. Donc ça pona moi na moi show. Hein? Élysée. Joyeux lokola leki na yo. Na lingite o baccrochage o nini te la paix régner na kati ndako yo. Ndenge ngai moko naza chef de la famille et puis bino bana nangai bo respecter Soleil lokola kaka maman na bino. OK? Je pense que on est d'accord. Oui, papa. Ah. Soleil, elle s'appelle Élysée. Enchantée, maman. Ouais, elle c'est ma première fille. Elle s'appelle Adassa. Et puis l'autre, c'est la cadette. Elle s'appelle Jelem. Maintenant, à 8 ans, nous sommes au salon. Et là, ils ont l'accès au a besoin que vous ayez. Nous sommes vous occupés. Et nous sommes. Maman, maman, ça va parce que tu es un bon point. Maman, tu es maman. Est-ce que il y a ça que tu as arrêté? Mais ça qui est bien. Henri, soi-disant Henri. Maman, ça n'a niveau na yoté. Moi, na nanga ya mwasi. Pona nini? Misu na o ezokende kotala musika te. Oyo nyonso. Eza ya nani? Ba maison na sala. Ngai nazokende na kokola
Ah, j'ai plus ça. Tant que je la dans vie modèle, moi, lobby gérance na weko zala nini. Maman, mais nandenga courtoisie, ko ki peut ko beta et moi bisou. Hein? Ko bamba et moi bisou quoi. Na yambi déjà là. Ah, kasi on a ici d'accord faire visiter chambre et puis attends là, hein, tout consort. Ce n'est pas un problème. Pourquoi qu'il est en chambre, hein, ma chérie? Oui, ça va. OK, bébé, sois à l'aise hein. Ah, fais comme chez toi quoi. Tiens, après vous m'appelez. OK, d'accord. Petit, bon, mon inzele kete. Hein? Et que l'amour. Petit, tant on a zo kola, banzele kete, bandai kolandanga lo kola, banzindi bazolanda manga côté là. Hein, petit? Oh là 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 là. Oh. Bon, c'était juste la présentation. Donc, on a présenté Bino et nous faisons un tour. Et puis, à partir de maintenant, elle est ici. Je pense que Babilo, on a une chez Zakuna, non? Oui, exactement. Ok. Allez. On ne vaut pas congé. Bye. Merci. Eh, maman. Eh. Voilà qui Maman Maria, oh tondeni. Maman Maria sondeni. T'es pas le mono zimbanda te, moi si baye asiko memi. Eh maman, la facilité nyonso. Mbanda bendo ndime benda kabo. Yama bokama bana, bozaba miki. Bokola, bo comprendre donc maman la bino na sala. Ngana zaki moi Samaïl. Moi c'est ma principe. Yango lelo monazo continue toujours na vie on azana. Et bongo yo maman. Maman, Aria Tanga. C'est quand même l'essentiel. Comment vous reconnaissez tina niveau wana? Toi bi le benzambete maman. Empo makambo nzamba bombela liboso kuna to ebite msungano to za surprise. Quand même soit tant ya kolinga e. Tout un peu aider au plus à ta place moi bona attends na moi na société simba attends na ba boutique wana o tia ta gérant. Ndinga mabeti. Atanga. Uti ata na société, uti ata zata géant dans n'importe quoi les bons mais ala mutuna yo maman. Oh Zambie, moi nanga mawa. Uzopisa mawa be pour nos zones comme te manga. Pour nos zones go limiter, vie na wesika limite ezalité. Kanga munoko. Kongo pesa kakandate. Kongo komisa na nisika na zone na komata. Na ça de tout soit na terrain, tout sur la bien. Eh tout sur le lait. Na la biboy. La lingi était. Turo eza biso. Measkas mimi odrozoj. Nanya kupela ngaye, abiki sangaye, akangola ngaye, apamola ngaye, nandambe, mawana yo, kolo nanga, ngolu na yo, zambe ye nanga yeso yo. Ah nzambe, okumisa tokumisa kayona ingénieur Yams, banguna na biso ba sefela gate. Je préfère t'adorer pour ne pas adorer ma chérie. Je préfère te louer pour ne pas louer ma momie. Je préfère